Didier na pesi bino mbote na kombo na es ezanga père Jean-Paul Pongo bulandaka souvent na ba clip naza pasteur mais so na bingam na komba père Jean-Paul parce que nzama binganga père suis messager na pesa un message ernios tout bulandaka na ba d'autres chaînes mikolo to mona na actualité to nango likambo ba benga likambo coronavirus o esali rage na kati ya mboka na biso mais so totangi na livre ya Amos chapitre 3 verset 6, quand on a le son ton de la trompette dans une ville, sans que le peuple soit dans l'épouvante, arrive-t-il un malheur dans une ville sans que l'Éternel en soit l'auteur? Est-ce que les Kamore comme dans la ville moko sans que Nzamba soit l'auteur? Donc c'est-à-dire les Kambunyo se comme dans la ville moko font Nzamba soit l'auteur, font Nzamba iba. Et là moko oyo et se prendra Nzambe la biso izala raté. Donc les Kambunyo se comme est arrivé dans mboka moko fo Nzamba iba parce que bien des aza auteur. So Nzamba za auteur, to ba kiaza pe auteur compositeur. Tu vas dans l'introduction, tu vas développement, tu vas la conclusion. Donc le Kambunyo se ya na développement, introduction fait conclusion. Donc le Kambunyo se koko ya Nzamba koza pe bandepa koza suka. So les Kambunyo e komaki Nzamba na capacité pe ya aussi du sang. Alors, si on a cette livre Amos, chapitre 3, verset 7, car le Seigneur l'Éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. Babi Nzamba sala likambu moko te sans qu'il a révélé ba serviteur ane ba prophète. Je pense que mes carapés déjà que le belava makambo e koma. So peut toquer par exemple à la chaîne à la louange, to le bela kapé. Nasi le 12, le 13, il y a 12e mois 2019, to le bela kiango. Parce que nous c'est un numéro très compliqué. Na lobela na moni sans équai, na moni sans équai, na moni ba étoile équai. Alors, elinga la c'est la transformation à de la fin. To lobela ba ku febele, c'est un événement moko ya le kana monde entier ba ku febele. Où est les serviteurs de Dieu qui dit révèle des choses. Donc avant les kambo salama, avant muto sambela. Faut ba esprit ni ezali boso likambo yozo linga o sambela nango. Oko sambela ka bisambela sambela. To ko sambela na esprit mususu pe liboso na yo, ezanzambe pa liboso na. Ya lokola Balam tant balaka benga kala bana Israël mabe tant punda nazo kende punda boko kende ye mbala moko akomo beta punda abeti punda OK liboso na ezaki na ange azali liboso c'était pas un démon c'était ange de Dieu donc c'est-à-dire kambunyo suppo sambela faut ba que derrière les kambouani un esprit ni o ezali ozo ezo ko animer esprit eloko wana donc punda tia fu kama ezali nango démoté amoni ange azali liboso. Mais yé moko muto punda zo mema ayebite ke za ange. Et alors abeti punda ti punda kokite punda bi banda tozala na yo. Est-ce qu'il y a des jours mona na agissa déjà comme ça afungola kaka ba fungoli bala mis amune zai ange. Ange abike soko leke ka linyo na ninga koboma. Donc il y a d'autres choses. Pour na osambela faut esprit ni ezo régner. Mambo ele kapata na mboka na biso l'autre bi ke nzambe déjà lobelaki. Lokwa nzamba lobelaki oko okende te lokwa neti nzamba tumbaki Sodome na Gomorrhe atumbaki empoigné à cause de péché lesquels makasi bat baaki kuna ezaki Lot batalibota Abraham donc lokwa bazali batalibota Abraham baaki liboto nzamba ebe na série wana lokwa nzamba ebisaki Lot abibima wala batrouver grâce liboso na miso na nzambe tanga abibima babato nzamba yo kaka bango sota babibima basala nzambe babima kuna babibie ke Sodome na Gomorrhe ezozika lokwa Sodome na Gomorrhe ezozika bino botikali ata bosambeli nzambe ya nzamba ayoka bino te parce que bato babima kuna bato nzamba ponaki donc alors pour l'ensemble likambo moko babisi mon peuple simili invoque mon nom abina yoka bango pe na pesa solution ya likambo za mboka donc tu peux jamais chasser les démons là où il y a pas de démons donc c'est-à-dire pour l'ensemble la démon moko il faut comprendre likambo ni ezo le place est-ce que ça démon o ba film sur aka na carte église oka passer bu passe so pe o mona raté o le kali bu passe na kombo na es o ke za na ngozem donc na derrière l'esprit ebele ezala makambo ebele o esengeli yo mosali na nzambe ozala révélé donc tolobi ake makambo ele kana mboko nzamba révélaki mais eza souta to me kosa ma sécurité dans la transformation il y a temps de la fin OK temps de la fin eza vraiment temps mboko biso nzamba pesa message toyebi parce que ameka ko le ba chaîne bende na moni likolo fungwami na moni likolo fungwami na moni miel na moni mane kiti et puis continue na kopo moko tondi ple comme sopana et tondi pesa ba kopo mususu wana elinga ko laksani na lobela na bi elingi ko laksa ke Afrique zo otombwama mais RDC zo comme puissant na monde c'est quand on a bien mona ki miel kiti ba tebele ba compliquer nga dossier babi o toyebi kaka man ekoyaka pona bana Israël na désert ngasko na bi
Manouana, c'est que Yesu tanga yaka. Ndeto sali allusion à livre ya comparaison à livre Jean chapitre 6. Yesu Yesu va ndekoni biba koko na bino na désert. Baliaka man, bakufa bango nyonso. Mais bino so bolenga bokufa te. Baseka ku babi oh mwana Marie. Yana bi mutu nyonso azaka mwana mama na bango. Donc atele ba bengo zane ozanga tina. Mais tango otombwa makomba liboto no otombwa mozaka mwana mama na bino. Donc espace za mwana mama na bango Marie mais azaki comme bana nyonso te. Na ko bisa pe mutu moko ndongo zana oza comme bana nyonso te. Oza eli de Dieu, oza muto ba ozina na kati ya mboko, oza muto ba zina na kati ya famille na bino. Ko tarde te ovanda kimia no. Bileme era ko loba foloba. Alors Yesu nga bite ba koko na bino balia kimba na désert ba kufa bango nyonso mais so olenga bo kufa te. Siko to meka ko comparer na miko lakisa bango na bitala. Yesu sikoyo na man ni eleki makasi. Bat balia man ba kufa mais Yesu abiso olie okufa te. OK Yesu to comparer na parole, mutu aza na parole ko kufa ta mbala moko te. OK babi ils ont venu c'est les siens. Ba ndekone ba bengani. Mais biso to zo grâce parce que tu as mis grâce to na ngolelo. OK grâce to na ngo, eza grâce oyo atokufi epesa bomo ya seko. Mais ba ndekone baliaki man oyo epolaka. Babi so bolinga. Bématation, basai sa grâce ma sécurité. RDC basai sa grâce ma sécurité. Son zamba sal bino grâce bossé sa ma sécurité. Son zamba sécuriser bino bossa ma sécurité. Dans le livre Psaume chapitre 127 verset 1. Aïpsenga kuna abi ndebotanga kalobi son zamba batelité mutabate na bateli na punda. Peso pa pesite o pa pesa pesa na punda. Abi na dia abi c'est avec bonda oluka ya pesa ba na bolingo so baladi. Mais mboko eza pays moko za choisi na bi peuple de Dieu choisi. En tout cas mboko eza nzambe bosa ma sécurité. Mambo eleka to sa tama sécurité mbala moko te. Mais pauvre ceux qui couronne parce que nzamba la kisa biso déjà ndeni batu bakufi lokola ba poisson na kati ya mboko. En tout cas tellement la prière. So bimi batela pe mi batela. Poso coronavirus mno ka coronavirus soke e percuté. Et continue na kati ya mboko. Ta pesa soin de batu bakufa. Mais tout ça ma sécurité. Tout le mal au sambo. Na ko bisa peuple de Dieu moko azana kati ya mboko. Tout le mal au sambo ko revêter. Ponde nzamba la ba kufi belé. So to sali erreur. Mais batu bakufa lokwa banyama. So nzamba sali au grâce. Yeba na ko batela grâce. Comment na grâce on a pas mbati. Ba ange. Ta ba na Sodome na Gomorrhe. Po batumba Sodome na Gomorrhe. L'autre a eu grâce na moi sinai. Ba esi on va bika ke botala na simate. Dans le livre Genèse chapitre 19. Mais bango tamba bima grâce wana ba monyango pam. Moi c'est na sima baluka libanga mungu. Ya ta son nzamba salo bien. Comment na grâce wana eza pamba te. Peuple congolais son nzamba pona bilo mo nango eza pamba te. To sama kam sina ba sentiment na kati ya mboko. Son nzamba salo bolam faut ko reconnaître bolam wana. So abi ko tala sima te ko tala te. So abi apambole apambole. So abi sauver na likamoro nzima. Amona pe ke oui boza reconnaissant na ye ke oui asel arabino. Toi na ta o nzamba poni ba congolais. Yana ko ba ke oui peuple africain, tout ça, attention. Et comme il est en Afrique, il faut être élève. Il faut comprendre que les ambassades, tu transformation à de la fin. Tout le monde va m'emboquer qui est belé. Nous va déguer dans le salam. Nous va dominer sur le volcan, en dominer sur le moto pour que ça afin que RDC mata, afin que Afrique mata. Mais comme il est au Congolais, il faut être élève. Toi, on a le bon en Zambie. On a encore ça, on a qu'à me penser Zamba à BT film. Mais Zamba foutak. Togumba manzamba okabiso na monaki nzamba la isaki des mots coronavirus c'est un démon très méchant abangisi ba tutine ba église même si ba komo kanga ba église mais na kombo na so longote na kombo na so malade na ezwaote na kombo na so yoza molongo yoza oza peuple choisi oza mouton nzambe déjà la kela bolam bo bolam ne suka likola likambu moko mais Dieu il est puissant kolekela liwa soki Lazare akufaki Yesu akomi Lazare asekwi. Est-ce que coronavirus est puissant que la mutu akufa? Est-ce que coronavirus est puissant que la lisum? Il y a lisum et memara li felo. Mais coronavirus et memara li felo ta. Mutu so akufi na coronavirus a occupé li felo parce que abati musu pe basambe la pe akufi na bango. Mais so akufi na lisum oké na li felo. Il y a deux qu'on appelle au bang nzambe moi mobile moka na telba moi mobile ba tambola nzela moka lobiwa. Mais église on peut fungwa mati. Alors, moninga na yabisi alobi, yo ba église funga matango ezalaki est-ce que yo ozako kota bio siko comme tant coronavirus photo ko église. Yaya, attention. Yo to banga coronavirus mais le sumo kimité. O banga coronavirus ko kosa o tikité. O banga coronavirus mais vérité na muna kolonizate. Nzamba esenga bi congolais, il faut
totambola na vérité, totambola na respect, biso respect zate, vérité zate, kokosa. Ora tala tadi mutu afute mbongo ye moko, tanga ye na liboso ya église, akosi atana di mapamba bazokosa. Beme nzambe asenga biso respect, atala konza mboka respect. Vérité. So vérité zate place na nzambe asala te, so respect zate place na nzambe asala te. Ya toye kola. Koyeba nini esengeli biso ba congolais toyeba. Et comité nzambe la kati mboka na biso to gumbama bien. Tant de la fin. Ils attendent très compliqué. Kobanga coronavirus ezaka enlèvement salamaki mais yongana lelo tozawa. Ya yekola okima lisum. Ya pe websa mtu sonza mbasale au grâce komo nango eza pamba te. Sonza mbasale au grâce ko boycota ngote. Moi sala tabi matali na sim. Abaluki mbamo libanga mungu. Sonza mbabia protéger longisio. Nzima attaque oza molongi. A reconnaître que oza molongi. Sonza mba batela bino. Bon nzima pe ke nzamba batela. Bomo nango eza pamba te. Mais c'est Dieu qui guérit, ce n'est pas les hommes qui guérissent. Guérison, bon, c'est la pas battre. Bon, tire la zangote. Qui me pose la pas battre, bon, tire la zangote. Malgré l'ONU, l'Afrique n'est pas dans la paix. Mais même Moutapé Sakimia, et ça notre Dieu. Talayes Nakata Masua, Ganga, Mai Vanda Kimia, Mai Pe Vandi Kimia. Likambo ezo renye, Mutakope Sango Kimia Kaka, Ezaka Yesu. Likambo renye na kata libotano, Mutakope Sango Kimia, Ezaka Yesu. Likambo renye na kata mboka na biso, Mutakope Sango Kimia, Ezaka Yesu. Bebe to komi na temps au Congolais fois tellement. Parce que Nzambo boluki na monde entier, aza siko na kata mboko. Nzamba na bakosala ba miracle. Ba biso Nzamba pamboli déjà. So da la kela bola, mutu moko ko la kelo suma be azata. Parce que mutu Nzamba poni, na na changea. Bebe tala Joseph ba ote kaye. Ba bua ki énergie toi bien que ndeko suka mais ba bosa ko longola promesse. Bebe promesse na wa toza na kata kasho. Promesse longola te. Promesse RDC. Mboka na biso c'est un scandale géologique et bana déjà monde entier. Donc c'est-à-dire ata ba bondi so bi mabeli bokomona kaka ki wi, richesse solet kala kozala. Ya uza muto Nzamba poni, komona grâce na pamba te. So Nzamba longisi yo komona ngo pamba te. E be banga mona grâce Nzamba osala sala bango zelo pamba non. Nzamba lingaka to za rappel reconnaissant. So Nzamba sala bino bola mo za rappel reconnaissant. Ko boy côté bola mona to mona ke yo ndo lingi richesse. Parce que Lot likola olanda richesse ata na sima bopa abaluki libanga mu. Bimi Nzamba osala bino grâce parce qu'on Nzamba osala bino grâce ya ta na bino. Yana ko la musaba konzi. Ya mboka na biso po mboka na biso to riba pa ko lobela mboka na biso. Ezata en Congo. Boza maye. Lokwa ja Nzamba pambola mboko suka mboko ekotombwa makaka. Po ba yiba richesse Nzamba pesite. Ata ba yiba mabele ba yiba banda kala c'est esclavagisme. Mais zo mona kama mabele tika kama mabele na biso. Et puis muta changer ngo azati. Nzamba asaka bolam. Asa bino bolam. Pinza ba bisenga bia na kanda basi mabala ba osaki ndumba. Abia bo mebele ya bosa attention. Et puis ba fi ba otiaki ici. Ya tiafo ba munene. Nzamba na kanda ba makasi. Atapé donc ya makambo ebele toye ba kolobi. Donc boza ka branché na chaîne na biso. Ya Père Jean-Paul TV sur YouTube. To pesa ba message ebele. Bibo mona grâce au pambati. So Nzamba bia bombi wa bombi. Nzamba bomba bino ba Congolais. Boy ba kotombola. Et pourquoi pas ko ba opesa offrande. Pour na ko ba tebelende ba ofinga ba to ba offrande non ya okosa penza un mot opesa offrande na Nzambe te. Bomona te offrande abel efungola lola. Nzamba qui parfois bonne odeur. Oko vanda te un mot vanda ndako no sans offrande non, ezala raté. Ya Nzamba bomba yo sikoza. Ya Nzamba saka bulamo sa bino bulamo ba Congolais. Peuple lela kala. Mais cri na bino, c'est Nzamba za déjà ko yo kango. Nzamba ayebsenga bitala apesa te bele ba songe bo négliger. Et puis ayebsenga bi ba te bele ba réserve belé ya ye ba mami na kasa mboko Congo. Parfois la lolo chando to pesi moko boye asimbi bi ali abiki tout ça. Et au salama na ko négliger ndoto yo lotati. Parce que Nzamba la senga biloko ba biki ba te bele do ba donc c'est-à-dire mboko apesa maele moko belé na bato afenki ba mindele ba uta poto ba mona mikolo ya kuna mindele ba okima. Baolinga baya mingi na kati ya Afrique mais précisément na RDC. Wa mona makambo batumba Sodome na Gomorrah cause makambo toyoka lelo mwasi na maso balana. Ibala mbele babala. Elo batumbela Sodome na Gomorrah yango. Siko mindelo bavandi kuna penda bango sikabini bolandaka trop. Ba ko comprendre bien que bana bango bana bango vivre en Afrique mais précisément RDC. Esika kombo eso etanga. Polobi bazanga mboka anati. Parce que bi chercher d'abord le royaume, tous sont des restes. À quoi bon qu'on se pela na mokili ngo pelobi tikali. Il y a tout ça attention. Ils atteignent Mboko, ils atteignent Congo. Nzambo asaka bola.
asa bino bolambo ya Congolais. Soko na posa na biso, obengi na 089 90 583 ozwa biso. Naya kolobela pe mingi barauna Simo papa Simo Kimbanga lobaki mundele akoma muindo, muindo akoma mundele. Mais alobela ka na ba façon ya lobela ka mais ezaka ke oui, balingaka nde mutu so mutu aza kitoko. So mutu ana mbongo, oto mona mutu so na mbongo omona za lokwa za ndokite. Omoso okota libota mo mutu aso za mbongo la kindokitu esili. Opona kuta te kolote so mutu ana mbongo. Omona déjà mukonzi moko baboye colonel jamais. Donc c'est-à-dire so bolinga mindele za pour la richesse pour la pimbiti. Ya mutu nyos to aza possibilité balinga keka. Mais tant nzambo apambola mboko bomona bato ba wuto ba pays étranger ba wana ba wana kata mboka na biso. Alors to batela o nzamba chakati na batela richesse. Mukonzi moko alba mo memimaki abundaka te to bi mukonzi moko mboka na biso. Ozola ndo mukonzi alba ki vi memimaki abundaka te. So za na richesse nzambe yeba ko batela. Yeba ko bomba afin que koya te. To batela o nzamba bana kata mboka na biso. Na mboka ba okula ba banga ba yebi ki wi mikolozo ya mabezo ya. Nzamba sa bino bolam, nzambo asepelisa bato asepelisa bino. Ndenge tolobaki nde bolingaka mingi o poto na bolinga poto pona poto te bolinga mundele ponda po mboka wana ekoma bien de simongi mboka baki ki wi mundele akoma moindo akoma mundele. Donc c'est un peu ça. Donc soto lingaka poto eza à cause de possibilité soto tolandaka posto na pemba à cause de possibilité. Donc eza lokwa mutu na mbongo atuna ekoloneti mutu na mbongo pas za peine d'okité ya bino bolinga bodo mikole akuna eko se transformer ba uta poto ba roya pour comprendre ba tembele ba comprendre kuna ke mabe déjà koti ba mama ba papa bele batinda bana ba na Afrique mais précisément na RDC pour ba kolukelo na Nzambe ba bi ke totika bana biso kuna po kuna esika vraiment tangu enlèvement et ça tant que le rebeta Antoine tika bana biso na position moko bien par rapport à mboka na biso to komi mutu bala nyama donc c'est à dire mutu na za nyama ma ele leke bele ya kolekisa ma ele bele tel boso na Nzambe et puis comme ba coronavirus on dit ba lobi ke o soki na ba elanga kuna nde ya makasi tala au nom de Jésus wa mutu oza protéger le boko Nzambe na mbula Noé mais ya ba babika ka Noé babika na libota na e na biloko aboye pe ba babika apeka bazali so ze Nzambe lo ba amene siko zali yo obika ato na pays étranger yo obika ato ze sika makambo zo leka yo obika mais mi ba ko mi bate to ba bimba tel mi bomba Nzambe pa obomba mbule betse bo mi mokili mokili nie mais Noé na libota ne babiki na ko déclarer pe pono quel que soit le problème yo bima mulongi na kombo na Yesu Nzamba pambo l'équipe technique mobimba. Il y a Père Jean-Paul TV. Apambola frère Glody par Charles Bateau bazo s'occuper pela makambo makasi. Bandeko nyonso ba ko soutenir musala Nzambe on. Ya ko banga te Nzamba zali. So Nzamba zala biki saba o isodom na gomo iziki mais là tabiki o mona sika mabezo zala bola mpeka ke ezala. Ngolu moko ezala ka pona. Yo sala ka o Nzamba olinga. Nzambe pa osala oyo pozoli. Nzamba tika abana ne bakoya na defect babe atelema mutasuka pona ka ona likambu na yo aotelema mutasuko za bezo na biso bengi na numéro WhatsApp yango 089 90 583 089 90 583 to na Facebook les appels kaka Père Jean-Paul Pong page officielle les appels kaka ndemo ezaka Père Jean-Paul Pong. Donc, au côté na Facebook, au na Père Jean-Paul Pongo, au moins on a vu ça facilement. Bien Père Jean-Paul na page officielle, au moins on a vu ça facilement. Tout na télé na vu ça Père Jean-Paul TV, au moins on a vu ça facilement. Zambo asaka bolam, asa bino bolam. Tu na bino longo. Bo s'abonner. Yebisa de quoi s'abonner parce que zamba kambo zamba révéler, c'est ngeko ça peuple. To binyo sauter. Mais tu vas kolobango na mikolo ya Nzambo apambolaka apambola bino